voilà, chers internautes, quand est aux alarana bino, hein, vraiment chaîne au bibich muswamba quand ni la bino ba news. Donc nana mawa yango bomo na bani na mbote té. Poso na bani na mbote ba talaka kana na ngo em sumbote yo kalminga. Vraiment un grand merci nayo hein, la reine mère, la patronne Bibich Muswamba, moi ça kaya dessin, l'étoile de Londres, na confiance oyo pesa nga toujours moi nayo hein, babi Miss Lolo, fille ya zapina na 520 gigali belle poitrine android. Hein, babi Miss Lolo, maman bana mibali, moi so lamba nzungu mibali quoi. Tous les deux nzungu ebolamba. Un grand merci à Montréal Val, hein, Christian Val, Babi Penza, Mbali Mdinga, Mbala Mwindu. Donc, ce bon moment, je suis en train de la caméra, c'est grâce à Christian Val. Vraiment, merci à Ngaï, Nabaï Nyon, Soba, soutenir Ngaï de loin et de près. Donc, Babi et Maloupe, ma boss de boss, Babi et Maloupe, ma boss de boss, les États-Unis, hein. Yé, Batambola, Kana, Andi Maloula, Avien, Andi Maloula, Mbali Mwindu, Yamande Fapembe, Andi Maloula, Kadima, hein, Babi Mokonza, Texas. Donc, merci Nabino, merci Belé Nagila qui sang au papa catholique de Paris, mon vieux, hein, mon yaya chéri, Gila qui sang au papa catholique de Paris, un grand merci à toi, mon yaya, naba soutien à yo, merci Belé na Enok Lankoso, sénateur à vie, babi yena mouninga na ekaska songo, donc bangou mbali bazalo quoi, linza kana mosapi, toujours na Paris quoi. Un grand merci vraiment na Andreas da Silva en Allemagne, ba union so bazo soutenir ngai, donc son attangi ba komo la bangote et ça nga bienté. Merci vraiment Andreas da Silva en Allemagne. Merci Nayo Kloklo Manzambi de Bundes. Merci à mon colonel Tony de Bundes Babi Yaya. Talara Babi Tony de Bundes na toujours na kat Allemagne. Merci Belé na ma préférée Karine Koudi, hein, Karine Koudi ma préférée, je t'aime beaucoup. Donc bah bisous Belé. Et ça passe comme on a vraiment famille et c'est divisé pour nganga mo ya lokuta. Et ça vraiment mawa bande ko nganga bota la jeune garçon ya mulai bo ba ba détruit vie na ye. Ba komise ndoki ya kimukolo c'est ka ofa ko makizengi. Et ça mawa makasi na otala ya ya moko boye oso sila no carrière wana na lo côté olingo zo succès na sima petit frère nao. Mais je regrette Ousmane. Au sala ce combien d'années na poto mais tanda kuna bino mon tanda kuna bino te c'est que yondo andoki okenda poto même sur bateka lupango pona yo moko ko bong sanda kuté après okangale kino ndoki boni boyo yonde ndoki ngane na kanyo sko ndoki na kanyo pena ndoki Ousmane ozan ndoki parce que o collaborer na banganga nganga ko kanga ndoki nganga mwana satana ndoki amwana satana ay nganga kangi ndoki royaume s'est divisé vraiment o ba génie nyango Ousmane o elibiso tala bisona kini si to comprendre ma solo ko po batara moto o mo ko pona batara ngo moto pou bakangi na libumu poni batara ngo na mukongote poni botara ngo na likolote botara na libumu poni libumu ezana ba graisse moto na graisse yo kana puta ngo tie moto na kwati ya kopo e kangi mbala moko o bebi sa vie ande ko no mobali un bogar toi tu n'es pas boss man hein kama ndefu tan na ora poso finga te mais Ousmane o komisa ngo pesa nga posta na finga yo. Oye ya moki zengi. Est-ce que yo ko sambu sali botano? Nanda kuna mna salite wana. Obimisa ko peti na TV. Ba oseka bino. Na yo ka apwa lo bia sali 30 ans na poto. 30 ans na poto nanda kuwana. Karo obamba. Boni boye ko? $45,000 o linde kono ke neko yiba. Yo ko ti na ta 1000 ata $2,000 ba obong sanda kuna. No ba refeksyon na ngo. Un grand merci à Roger Milambo, grand frère nanga propre. O a soutenu biso o tanga ke poto, atali abi ta papa tanga kufaki, atika kinda kuna bongeza ina, abongisi ndaku. Oh! O beta masola $45,000, maman na zo souffrir na kin. Mais tu es malade Ousmane. Tu es vraiment malade. Oye, okay nda kwa nganga, okende ipozong sa ba moto na ona Londres kuna esimba te, o vani no desmen na nda kwa nganga, bo lingeli e boule. Bolingeli mwana bino boule bolo bakeyende ndoki okanga okango par rapport anini ngala ebi vie mo bazana Londres viana so akabelo mbongo ko lali sangote po esila o mo so apesho mbongo liango ka le même jour soko lali siango na po na tongo kuta ngomba papier ba jaba na Londres to yebi bino bo e belé kofia tanga bino bana magie o ya Londres François Izebonga Vertiatier ataka ba komo la bino Ousmane na oka komo lo kofia tanga ngo. Moto est sili, on lui a renouvelé à Poko sa petit frère Nandoki. Ousmane, Bajana na kini biso zala ngote, ba prophète baze belé, pourquoi n'y a pas prophète te? Falo luka ba sala nzambe, ok luka nganga.
nganga est-ce que nganga za makoki o mona ndoki nganga na oyemo bien té ta nganga na climat moy bo nganga ola te lo malili oy bat makote la longue chambre froide ami benya binganga nganga na mikanda gouvernement l'été yebingai congolais et yebingai la sala ka nana mikanda nga ola mikanda ni yabalo kutati ba escro ba comme belé même na ba sala nzambe ba pasteur belé ce sont des escrocs. Au moins, nous avons besoin de prophétiser, mais nous avons besoin de prophétiser dans la vie de Moutouana. Oh, tu es bibinoti. Ousmane, nous avons besoin de mobali qui a été boma. Mobali qui toko ya po. Tu es beau, hein? Ou vraiment qui toko. Moi, je suis limbisa, na lulio na nda mabete. Na sepende parce que tu es beau. Et puis, seka bango ya ya, seka bango pela na kati ya mutema, seka bango binisa ma emisu, yako seka. Viens là, nga. Ou bien, nous avons besoin de mabete. Nous avons besoin de botate. Tant que je suis comme si maman, oh vieux Ousmane, je suis comme si maman était bonne. Pour que maman soit comme si maman était bonne. Maman a eu un souci, moi je suis poto, je suis de l'autre côté. Je suis un peu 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 de l'autre côté. Na télévision na un peu de Bogar bongo bino bova na poto me wa mbali obo biblie aleki mino na kitoko aleki yo Ousmane na kitoko yo pa mande funa mwana ngelo msuto za nangokuna bo soki neti ndeko no azandoki ne e permettre yo o sambu sa famille famille mino sambuti famille bandoki ngane ti ngane na zabona banda no leka na venina bino te pona obanga da famille bandoki yo nde ndoki o lingola ti sangona ndeko no mbali na mola ba camarade na e ba kamarade balobi to kolina ye to liaka na ye soki ndoki biso be to zoa ta ba kamarade bele mutaza ndoki za ba kamarade bele bon o banga e pasa géant e bel homme hein mignon garçon mobala ya mwindo bois d'hormone yango yozo banga e a vie Ousmane naibi o na regreté o ko beti mabe o beti ba mabe naibi te Christian le kiselanga penya image andaku na bango moni image andaku na bango. Il y a moto azo beta tolo ou men na poto ba yibie $45,000 mutabalu ki mpuku. Image wana fo le kisa. Azo na conscience nanu ya rozala moto karo za sou cherté. Karo na yo bambana. Batsa one na ba toilette. Ba déchet so benga on ba déchet. Ba déchet wana nde batsa ona ba toilette to mutasali terrasse alinga tsara a embellir nde batsa ba karo na ba déchet wana. Yo vana na Londres o laksanda kuna mno salté bongo. Eh, hey, boni bo, comme nous avons un coa, nous avons un coa ma casse. Yo quand il est qui n'ont na tangin, na temps présent, na le passé, na le futur, on l'ota qui a zo fino kingo, yonde osam tamis salama be. Real, les qui se langa image anda kuna bango, sango penza ban à Londres, ban partout dans le monde entier, ban mona. Bato ba obeta toloke na sali 30 ans na poto mais to zui image anda kuna bango karo déchet karo penya ya déchet penza oh bon ngabo sakana banani oh luka base bien nini soko ya kinganga la yo ya Londres simbité ya nanga keba yom tobe ali boma po basangisa ki sa mundele na mutu mwindu te yo tellement succès sili babilo ko sili. Alors, Yeshiko, on renouvelle pas nganga wan. Ah! T'as la banganga propre bazar. N'a ti mormor ya Jean. Nganga soit ya propre, a osa la match moro, a beta da calcul. Joueur on gane, et sa joueur nanga soit apes 5000 bakabo, 2500, 2500. Mormor ma pangwe belé. Nganga propre ya soin, a osa blu abuzo bate. Yo mou kolo boe, ozo raisonnete. Grand garçon le quoi yo papa un tonton le quoi yo Ousmane o kanga ndeko no mobali ndoki hein o kanga ndeko no mobali ndoki o bi ke na regreté na comportement nao yo ndo za ndoki biso to kanyo o mo biso to kanyo nde ndoki nganga bande ko nanga nganga nde azabo eko nganga jama ko si sa ki ndoki et puis yo memi nganga pa na bino. Combien de milimbo nganga tiki pana bino? Yozo luko kotsa liwa. O luko kotsa liwa na ndaku na bino. O luki ko lien de kono mobalo kokite, o memeli nganga. Ya oza makila makasi ye. Yo vino ko makaya prière. Vina yo e ko makaya prière. Ko makaya muta vi de prière. Eh! Nebite,
mutulo kwa Wakanda hotel ya kitoko terrasse ya kitoko baselebson na lemba azo raisonner na sata mo lo mo boye moi flat mo ya bien écoute la ngambongo toi tu as fait 30 ans tu n'as rien ici au Congo même il loupant wa $2,500 na plaza oana ngote obete ya soli sola Londres Londres amboka tata nao Londres amboka mo lukati hein Londres amboka mo luka $45,000 boni boy ko tiko kosanga ko kotanga kati ba pétrinté ko kotanga la buzoba na yote ya $45,000 ba yiba ki ona pour le kuta o wa penya le kuta makasi yo aussi linde o lo komo ko luka siko neni ya ko se renouveler ndoke panganga bo trikele le ko na mobali ya mulai ya mbinga bo sali ba jé après si mabolo bake azandoki ba ninga ne ba témoigner o monte ke na mamnyo so to loba ndeko na boloba ki ya otubelati totali video ba ne ba leti suka atubelate bino bo mona bo sali ka mama lampoani bo boyi ba filmer fallait bo tika ba tumusu ba filmer ka yona mutunwana bo sala ba jena bino alo vie mule to ana bulo bo to sala na banda quel boulot sale boulot panga nga bongola motema bientôt Jésus revient bientôt akuto wapi kana ki, na musala ki, ya kinganga okosa batu otie kopo moto okangi garso bata kitoko otie moto na kopo po baloba ke o sha kopo nganga kopo ekangaka te longola moto otiaka wana zwaka kopo ponyo sela ka kopo 555 otimbela ke so otie moto ekangati sela kopo plastiki ti o sela kopo plastiki te ba de kolanga bo buleko bo ke pesa confiance na nganga et puis Ousmane nga za bato baza dinga nga ba master bo kimaye a olia bino ba sala li kopana nganga te poso asili batu a olia ka yo bi kunta na lobangoti o sala kopana nganga ndeni o sala kopana ndoki oh mon vieux je regrette ah o ko se la paye a po be liboma ah mo bali kitoko bo ake bela liboma a ce qui bino makasi et puis a bi ke nganga na c'est un aventurier c'est un escroc ngapi na baxi c'est un escroc yaya tu as raison viens là Ousmane bon ça n'a parlé d'abino hein vraiment bongi ça bande on a passé qui toko na benda bon ta ami kili yaya benda bon ami kili ça nga plaisir ke o ke le cos c'est la le bogar makambu o bi ke garçon na za qui toko ko le kabino a ki toko makasi et puis étoile na ye vieux Ousmane no mona ki yango o lingo de tout étoile na ye mais ngalo wana amta misu ebele mwana nzambe na oya bisande ko nga mbali yaya kota profondeur o mona o nzamba o sei lao un grand merci hein babi tout est bien qui finit bien na la mingi o lobati un grand merci na ba union so matala abiso vraiment bande ko nga bo larguer bo liker bo s'abonner massivement bo commenter vraiment na ba union so bazo likanisa o kenda kwa nganga ngande ko na mwasi na pie no conseil so ko lingo kenda kwa nganga moni bible o zuka bible o koti na chambre na yo bondela nzambe nenga za boeko litoi na ye eaka musika te pona oyo kabiso e ane façon na biso to bondela na masumu na biso nde kusa nzama za musika na biso mais ye mokabi si mon peuple sur qui simili nzambe abi soki mon peuple na ngai o basumu kaki basengi nga pardon nga nzambe nazalaka wana pona olimbisa bango mututu azwa likanisi ya okota ndako nganga kokene ko luka soki nini soki mbongo ebungi okeluka nganga yaya ezaka solution te mbongo so ebungi deja ezonga soute ezalo kuta o pasteur alobita na sambetu te lokuta ah ye pasteur ayeba ndeni mbongo na sambetu ba je yaya ezaka mbongo na bomo batiaka kota profondeur yo moko za capable yo moko za prophétesse ya vie na yo yo moko okoki ko changer destinée na yo na maloba na yo kota profondeur bondela nzamba pio solution un grand merci
na bibi chimu swa mama sa kaya dessin vraiment hein maman moro bien donc oh penya so sala bana e bazala maman motema boboto moi sa kaya dessin l'étoile du Londres Gucci la fille qui dérange motema pa Léon Chaoumba merci vraiment na yo hein maman nga la confiance aux autres continuer toujours copé sangai na sa reconnaissante envers yo Babi ma préférée Karine Koudi vraiment ba gros bisous merci vraiment hein merci na ba bien aux salanga Karine Koudi vraiment hein gros bisous à toi ma préférée merci na ba nyonso ba linga Miss Lolo merci na famille nanga hein Inès Boulela na Londres Inès Boulela motema ya Fred Mukuna hein gros bisous à toi ma nièce gros bisous na grande sœur nanga Mifi Boulela motema ya Mathieu Toche gros bisous na grande sœur nangai Amel Lili Muswamba motema ya Titi Kalou vraiment ya je t'aime beaucoup gros bisous na yo ya Mélanie Djamba na Londres babi Mélanie Djamba femme forte hein moi so penya kwenda vutuka tolata ka à Londres pa na ye donc tolata ka poto chez Mélanie Djamba quoi sora ye moi loko ezanga te ya gros bisous à toi gros bisous na yo vraiment babi motema hein ma copine privée Bianca Zanga gros bisous à toi talara babi Bianca Zanga moi c'est kitoko quoi gros bisous na yo mamie Chilembi ma copine privée babi MMB Mili Bokako la femme du patron babi mannequin gros bisous na yo donc ma gros bisous vraiment merci beaucoup na bayana nga o ba soutenir nga toujours et malupemba boss de boss na ko bossa na yo te yaya babi on dit malula ka dima son a bossa nyo c'est un péché babi vraiment la koso enok sénateur à vie yaya bonne guérison babi vient nga kaska songo toujours na Paris babi gile ki sang au papa catholique de Paris mon yaya chéri babi yaya bambote belé Andrés da Silva Mendes na Allemagne ba gros bisous vient nga cloclo manzambi de Bundes mutu penya zo sala penya petite terre naye bambote belé yaya vient ngai babi colonel Tony de Bundes bambote na bino vraiment ba union so balinga Miss Lolo bokomelanga so bokomelinga ba remarque na bino et sala nga bien na kokola na sia ba remarque na bino ba suggestion na bino nena na ngoposa mais nga penya émission la ngeza ka vérité si au vérité soro tienga musapina lisu nga na otsa na sima vraiment bon excusez nga otsa musapina misu nga atsa na sima soro fingi nga na ozong salifinga po internet ya église te oyo te nga ke ofingi po anini lobala nga corriger nga mis place bosa ki boye na oyoka yo po na mutu mais soki ka yo fingi nga pe na ofinga po vérité si vérité senga bongo babi leader vraiment mobala mwindu o ayambi biso pe na espace ki toko leader lito na espace Wakanda vie moko ya bien a raisonner apesa ba petit ne boulot et alokwa ba Ousmane te osano loko te ndaku bakara obamba o kose la mutu ki ndoki bye bye à la prochaine. Thank you.